Très chers fidèles internautes, les amis de Bogus Officiel TV, hein, abonnés na biso ya Tokos, en tout cas, je vous dis un grand bonjour. Bayo nyonso bolandaka biso de partout dans le monde, mbote na bino. Toujours sur notre émission Mboka Elengi avec la présentatrice Jaja Mom. Je ne suis pas la seule na plateau nanga, je suis avec une dame oyo ezaki kosala mwa analyse ya sujet moko ya affaire ya ba homme. Mwa analyse wana tosala yango elongo na bino ba téléspectateurs na biso, ba internautes na biso bolandaka biso, tosala mwa analyse elongo na bino na sujet na biso ya lelo ya affaire ya ba homme marié. Bonjour Marie. Bonjour. Boni yo? Bien makasi. Bien makasi. Bon. Lisolo yango ya ba affaire ya ba homme marié. Makambo yango ezokende na ndenge nini? Bon, lelo tolingaki un peu tobeta mwa lisolo concernant toyeba pourquoi est-ce que ba homme marié tozomona phénomène yango ekomi un peu moins fréquent na Kin, que no ba homme marié bazobima plus libanda par rapport nde ezalaka mwa kala na bapapa na biso, bakoko na biso. Ezalaka que akobima na ye mais aozonga toujours na ndako. Mais na génération na biso, tozomona que non, soki homme marié abimi mpena, donc akei mpena mobimba, azozonga, azozonga te. Yango lelo mpena tomi tosala analyse wana, toyeba un peu bacause eza nini, baproblème yango eza nini, to essayer un peu kopesa, hein, mwa tonga quoi, mwa kisi. Kolobela yango siko ndesi nga na mitunaka na batata na biso ya kala, bazalaki so babimi libanda, aotriche na ye, mais mama aza koyeba te, aosala mpe soin, même bana na ye boyeba. Mais ya lelo, de jeune bahomme marié, ezosalama mingi bahomme marié ya lelo, soki abimi, faut bacamarade bayeba, voire même mwasi na ye ya ndako, il faut asala remarque wana avec les appels, azongi mwana ndako mwa rouge mopanzi mosusu mpe na mwa kanda, mwa chéri libanda, tie mwa siliki na kati ya poche ya papa. Elo nini esalaka mibali babimaka sikoyo? Bon, wana réflexion na ngai, nazwaki mpena mwa temps ya koréfléchir. Yango eza que bandeko na biso baza na ndako, c'est comme si bazokoka mpena lisusu kogérer bango te, lokola kaka ndenge musicien na biso ayemba, Ferre, alobi que non, excès olia biloko moko ebelisaka bamama. Toza trop na monotonie. Bandeko na biso babali, on est jeune, neti yo oza ndenge naza, toza bajeune, mais mwa monotonie wana eleki. Papa ye lelo akuti yo na liputa na sangle, lundi abimi, mardi awuti mosala, ye akuti yo na liputa na sangle, ka même liputa, même sangle. Na balabala aleki, aleki, atamboli, atamboli, amoni mwa kola eleki, mwa coupe eleki, mwa mili eleki, mwa nyonso wana ezokota, azotala siko me okuna na ndako aza ekeko to aza mwasi. C'est un peu ça eloko ezopousse wango ate nakende otala bao wana baolata kolan na sa bakolan, baotya nini, mpo oyo nasala liputa eza ka elo moko. Soki na ye lelo nakuti yo na liputa wana, kaka caleçon nde ezochange. Basi mosusu balobi ata basali nyonso, akozala propre nde mobali azolinga ndenge atalaka basi mosusu libanda, ye mpe asalaka nde bongo na ndako, mais l'homme aza toujours infidèle, il continue toujours à tricher. Bon, soki nalandi yo bien, eza que non, basi balobi que non, ata basali bongo, non. Laisse-moi te dire une chose. Moni mobali ndenge aza wana, comme le dit mon pasteur que je salue en passant, le révérend pasteur Guilunga, alobaka mobali aza mwana liboso ya mwasi. Mobali, il faut kochérir ye à tout moment. Mobali, bon, supposons que non, mobali no abimi, ake mosala, akei, abimi na 7 heures, 9 heures, benga: "Allo bébé, tu es bien?" Baka libanda, basala yango, yo osala yango, otamona que non, attention, hein, moi attention, moi affinité. Parce que ce sont de flatteuses. Kasi yo mpe soki oflatte ebongo, bamama na ngai, yo mpe flatte ebongo. Abimi na 7 heures, 9 heures, bengai: "Allo bébé, ça va? Tu es bien arrivé?" Esala mo eloko moko boye, azongi mpe boye, akuti yo na mwa coupe, mwa body na yo bien, mwa mekani, fandi mpe otie makolo likolo ya kiti. Mais mwa babiloko naomona libanda wana, yango mpe naomona ngo wana. Rendre mobali na yo amoureux na yo chaque jour. Donc la femme, moi je dis que non, la femme c'est un monde, la femme c'est une reine. Mwasi faut rendre mobali mais amoureux chaque jour. Yoyebi combien mibali na biso? Babangaka basi ya libanda, aolenga ye kaka boye mpo ayebi ke non, oyo so atiki nga, so abimi kaka boye, mosusu aolinga ye. Mayebi ke non, oyo andako non, komisa ye na baniveau wana. Obimi na yo te, oke na ye epai te, olati bien, oti mwa maquillage moko, okangi photo, poste na WhatsApp. Ntango amoni yango, e noko azwi mwa chimie, e obimi, oke: "Allo, tu es où? Fais-moi des photos." Mon amour, otindi: "Non, je suis à la maison." Rendre ye jaloux, amona ke non, e nga mpe naa na vrai mwasi na ndako. Mibali donc toyebi te. Donc ye moko na kati ya voiture, mais ayebi valeur ya voiture wana te, parce que, hein, mo entretien ezosalema salema te. Omoni, yo moko mipesa mwa eloko wana, mwa pesa mwa gu wana, olati mwa bien neti bandeko na biso. Alamuki boye na ntongo, donc ye amimoni mpenza ke non, yo mwasi ya libala mokomi lokola machine, osimbi koto bilamba, koto baketch foot. Non, mwasi fo ozala mobali. Non, mobali mpe aboni kozela mwa mosala te. Mobali akozela mwa mosala to akozela mwa mosala te, c'est à toi maintenant d'établir un calendrier. Mais oza na bana ebele, oza na bana. Il y a pas de problème. Bamama na biso kala, bakoko na biso basaka ndeni. À ce que je sache, biso toza neuf. Mama na biso akoti biso neuf, mais na neuf wana, elle entretient toujours sa maison. Ngai no namona mobali ya jaloux te lokola papa. Mon père, il est très jaloux de ma mère. Kutu so alati liputa moko, c'est tout un problème, esala problème na nga. Pourquoi est ce que mama na nga akomisa papa na nga na likwa? C'est parce que azalaki azoprendre soin na ye à tout moment. Mwa suki na ye akangi liputa chaque jour, mwa liputa na ye bien. Neti biso bajeune fille, toboya na biso mwa maputa. Oza jeune, mwa robe na yo osombi, zala mwa à la page, mwa kabelo otie. Mwa mobali mosusu alingaka te mwasi na ye. Omoni mobali, omoni mobali nde aza na aoboya na ye kaka. Mais yo so osali yango, so aye ameki, osama: "C'est pour ton bien." Ozomona wana libanda siko nga mwasi nasala te. Yiba mwa douceur wana, mwa voix, mwa tendresse wana esalaka bango. Mobali alingaka babondela ye mwa mingi. Sokobondela mwa mobali mingi mingi, akoma kosala mpe mwa buzoba. Te, asala buzoba. Osala parce que anika mobali. Te, nga na ndimi. Bon, ndenge ezalaka nde balobaka: "L'homme est né infidèle." Est-ce que c'est vrai? Je ne pense pas. Moi, je dis ceci: il y a aucun homme qui vient près d'une femme n'a l'intention ya konuire. C'est le comportement de la femme ou bien le comportement de l'homme aussi qui rend l'un ou l'autre infidèle. C'est un peu ça. Mwasi oyo oza querelleuse à tout moment, tia mobali no makelele, abimi libanda, kuta na mwa ujana na yo, azaki moso ayebo aza ye kuna nde ezala na mwana na ye, aswanisaka te. Ye apesaka kaka tendresse, apesaka kaka mwa douceur. Yo olesaka ye te, yo oza kaka kuna koganga, koganga, koganga. Ozongi retard mpona nini? Chambre na bino ekóma nde tribunal. Eza kaka kuna: "Papa, e nalobi e yo osalaki boye te, yango nalobi e okopesanga mbongo ya bana te." Yo ogangaka kaka, mais kote kuna eza kaka: "Bébé, tu sais, bébé, tu vois, est ce que tu peux?" Mwa babiloko wana ezosala mwa ezo atténue. Mwa awuti mosala bobi 16 heures, olia, azonga ndako, abi te, naleka nani na place nazwaka mwa kimia na ndako. Nayebi ke heure oyo madame asi alali, 20 h, 21 h, 22 h, nakota kaka na évite makelele. Yo mama okóma lokola char de fombo, obeti, soki obeti kaka bu nyonso tu na ndako ekweli. Mais il y a certaines femmes aussi, baloba akosala ne nyonso, aza na besoin pa mosusu ya attention, affection, mobali azala active envers elle. Bazwaka na bango yango te, azwaka nango, azwaka yango te, azwaka yango te. Mobali aza na ye kaka trop dur, balogique, balogique na ndako ya libala, donc elle ne se retrouve pas. Nandimi te, jeune. Oui, il y a certaines femmes aussi bazali, parce que je reçois aussi des cas, parce que mwasi mosusu abenga nga: "Mobali na ngai akipaka nde ngai te, ata nasali nyonso, akipaka te, azalaka balogique ebele, balogique ebele." Faut soki okoyeba asalaka ngo ndenge nini, faut koyeba. Biso mpe tozala na bandako mabala yango te, bato bapesaka biso basujet na Tozalaka na biso te. Ka nde olobi ke non, oza consort na nga. Ka nde olobi ke non, bao mpe bapesaka mwa sujet. Nga mobali na nga boye, nga natunaka question: osalaka mo ndenge nini? Yo ozoluka attention, olate mobali liputa na body ya monene, olati nini te. Balobi, mwasi mosusu alobi: "Bolingo, faut tochangeaka rythme ya kosala ngo. Lelo ta mosusu tosali yango na chambre, lobi kuna na salon, lobi kuna na cuisine." Po mwasi ya bongo azoluka mpe mobali moko aza active bongo, mais mobali yango aza te. Omoni, mobali nde aza na baactivaka ye kaka. Yo ozomata na yo likolo ya mbeto, oza na yo na liputa na yo na polo na yo, bakomi PPRD. Yo omoni yango lokola parti politique, mbeto ekomi lokola parti politique. Sikoyo ye kuna osala amoni keno lokola alali, aomona ata mosusu oyo te nalali na oyo nalali na ye China Rambo to na to Shadar alaleli nga pembeni. Mari na yo namoni ozwa part trop ya mibali, bana basi baya kosilika pamba ozwa te. Nazozwa part na bango te. Kozala mpe oyoka mpe mpasi ya baninga. Naza mwasi, tu comprends? Naza mwasi, mais j'aimerais activer bandeko na biso basi que non, l'amour se rajeunit chaque jour, tu vois. Mobali akolemba, mobali so abali oyo atio na ndako, pour lui c'est fini, l'affaire est clos. Maintenant, c'est à toi la femme de faire le pas oyo etikali. Rends-lui amoureux de toi chaque jour. Chaque jour. Il y a d'autres hommes aussi azalaka akangaka basentiment na ye, aokanga sentiment. Soki okanga sentiment, omoni mobali nde aza mobali alokwa mwana mokie, mwana mokie akoyaka te ya nyonso, tu vois, hein? Soki azosakana nde mpo akomona kena aller manger, ça me prend du temps, je préfère mieux jouer. C'est comme mobali soki asi abali mwasi atie na ndako, préoccupation na ekomi que non, je dois chercher l'argent pour ma femme, pour payer la maison, pour payer babiloko mosusu. Donc bato wana mosusu, mwa mobali ocalcule yango te, à moins que Comment? Parce que ntango yobali à moins que na kati oyo te, na kati oyo te, mama na nga, à moins que badésir na bango eyaka lokola mwa pulsion moko boye, soki eye eye. Mais c'est à toi de réveiller ça, c'est à toi de tala okomarquer mobali na elateli nango, sa façon de l'accueillir. Zwa ye, ata aza na ye na voiture te, boza bajeune marié, bimane: "Non chérie, je t'accompagne ntina arrêt bus, je prends le bus et puis moi je rentre." Ozongi. Supposons que non, mobali akendaka mosala 7 heures, toi tu te réveilles nzela mona mobali, ça n'a pas de sens. Réveille-toi au moins à 5 heures, 6 heures, fais-lui son déjeuner. Déjà, quand tu dis à 5 Combat. heures là, c'est que nde tolobaka moi bénédiction ya mobali nde ezalaka mobali avala. Te. Moi bénédiction wana ke non, de du genre rapport sexuel na ba 5 heures wana sikoyo, c'est que mwasi osala yango Omoni, ntango osali mwa bénédiction na bino wana.